Shalom, shalom, shalom. Poko malamu namutu nyonso. Shalom, shalom. Ezali kimia okolo atika la biso alobi que je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Apesa biso kimia oyaye yango de kimia oyo ezala na moko la moko kati na biso na poko alelo na poko oyo journée obimba oyo Nzambe abateli biso likama te sango mabe te yango de tokomisa ye na poko alelo yango de toye kosangana na culte oyo ya poko alelo. Culte ezali ko rendre hommage na Nzambe, toye ko rendre hommage, toye ko kumisa Nzambe na poko alelo na lolenge abateli biso yango culte ezali, c'est le mot qu'il faut vraiment parce que yango de mutu ezali kolakisa ke toye ko rendre hommage na biso epai na Nzambe yango yaya ezala momesano te, ezala momesano te ke tozoya ke ezali kaka prière, mais non ezali tant tozali koya kokutana na Nzambe koya ko rendre hommage epai na ye bien-aimé dans le Seigneur. Ete abateli biso journée mobimba ebele bakufi ebele basali baaccident ebele baza na basoin palliatif na moment oyo bazali kozela dernier souffle na bango ete bakata motema ebele baza na basoin intensif bien-aimé dans le Seigneur. Pourquoi ne pas être reconnaissant envers ce Dieu? Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Yango te ko manifester gratitude na biso epai na Nzambe oyo abateli biso journée mobimba yaya na pesi bino mbote isika nyonso bozwani bandeko nyonso tozosanga na bino pokwa nyonso Nzambe amona bino mpenza Nzambe amona bino me toyebi ete babrebi baza ebele baoyo nani baye kokota na bergerie oyo te yango Seigneur Nzambe tata akotushe bino kokoya kokota na bergerie oyo tokokoma une grande armée ya nkolo ya bacombattant ya baguerrier ya bato oyo balenga Nzambe oyo bato oyo batondaka Nzambe te bato oyo bazali koluka toujours lokola Moïse ete Seigneur je vais voir ta gloire, montre-moi ta gloire yango de bato oyo tozali koya pokwa nyonso yaya na bapokwa boye en famille oza kaka liboso ta mosusu ya telefone na yo ta mosusu liboso ya ordinateur na yo bien ya tele na yo ote ete tolanda eto ete toplie ensemble ezali émission te yaya ezali ete yo nde okota atika nano nyonso yaya na minute oyo tokozwa kaka quelques minutes seulement, moins de 30 minutes ou bien 30 minutes kaka yango nde tokozwa afin que toyeba kobondela libondela pokwa nayebisaki bino ete nakomanda korapele bino pokwa nyonso ete yaya kosala réalité ke yo napema nanu mwa moke nalala nanu mwa moke naya koprie nsima non kosala erreur wana te. Le diable il est méchant, il est mauvais bien-aimé dans le Seigneur. C'est pourquoi esengeli oya kokota na prière oyo to intitulé la prière agressive du soir yango nde bango bazali koagresse biso tokoki kodikela bango te kaka bango baagresse biso yaya diable ata soki ke oatake ye te atake obundisi ye te ye akobundisa yo yango nde omonaka bamosusu me nasali na ngai eloko te. Seigneur ye moko alobi ke ils m'ont haï sans cause, à combien plus forte raison biso bato tozolanda ye bakoyina biso diable akoyina biso tosali eloko te akoyina biso bete nous portons l'ADN de Jésus-Christ yango bien-aimé dans le Seigneur. Il faut préparer le terrain malin et toke de kolala na kimia ete butu ezali na tango moko oke conscience na mutu ezali kosala lisusu te yango ezali moment oyo milieu mabe ezali koopere mingi ezali moment oyo diable azali koopere mingi basakalaka te na prière ya pokwa yango nde ezali prière ya kolupe te ezali prière ya konéglige te ezali prière moko oyo te efosala yango na motema mobimba il faut ça avec détermination, il faut ça avec force. Yango nde toye ete tobondela avant ya kokende kolala butu nde ntango maladi eyaka makasi butu nde ntango bato bakufaka mingi na statistique ya bato kokufa bato bakufa nde mingi na butu bien-aimé dans le Seigneur. Yango nde butu na yo ezala butu ya konéglige te mais avant tokota na prière eya na prière agressive na pokwa lelo
tokoyeba kotanga maloba na nzambe me ya liboso na mikro ezali wa bino mote Philippe nde moto nazali kokamba yo yaya kotala nga te yaka okutana na nkolo na yo komona motu te me yaka bondela libre kaka na ndako na yo yaya okosala kutu déplacement te ozali kaka liboso ya écran na yo yango nde tozali kobondela mais avant tout tokotanga nanu maloba na nzambe bien-aimé dans le Seigneur tokotanga na pokwa lelo ezali tokoyekola makila la puissance oyo ezali kati na makila na Yesu yango nde makila na Yesu ezali moko ya baarme spirituelle puissante oyo biso tokoyeba koutilize yango dans les combats spirituels pete toza na temps ya combat spirituel bien-aimé dans le Seigneur yango nde le sang de Jésus et c'est que vous pouvez utiliser le sang de Jésus dans le combat spirituel dans la maladie dans la mika na yo dans ndaku na yo et te peut battre mingi bazali kokende na moka ka likolo et na sema makila likolo non il faut côté la mot en profondeur tokotanga maloba na nzambe na mokala ya 1 Pierre chapitre 1 verset 18 na 19 1 Pierre chapitre 1 verset 18 à 19, Bible et le Bible. Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Jésus, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Bien-aimés dans le Seigneur, puissance ezalikat na makila yango de puissance ezalikat na makila yango de mutu eyaki ko racheter biso et lelo tokoma bana na nzambe yango de toko ebako utiliser puissance ezalikat na makila dans les combats spirituels yango ete mingi bayebi yango te bien-aimé dans le Seigneur toko yebande ko utiliser yango ete Prete eba ko sala mosala ya nakati na bitumba ya molimo yango ezala na sapongi ezala na ndako na yo ezala na nyonso tozali kosala ya la puissance dans le sang de Jésus-Christ yango monde ya ténèbres elingaka koyoka yango te ezala ba démon ezala milimo nyonso mabe elingaka koyoka puissance te ezalika na makila en général makila ezalaka na puissance parce que neti makila na nzoto ya mutu c'est ça la vie oyo ezalaka kati na mutu si soki makila ezali kotambola lisusu te elingi koloba ke mutu akomi ebembe bien aimé dans le Seigneur yango nde ezolakisa puissance oyo ezali kati na makila yango nde ezali lokola carburant oyo ezali kotambwisa mutuka sans le carburant mutuka ekokotambola te ekokozala nango mutuka malamu ekokozala mutuka ya sika mais carburant soki ezali te soki neti ndenge na bamikolo ekomi ke ya électricité soki électricité ezali te moyen etambola ezali te yango nde puissance oyo ezali kati na makila yango nde puissance wana yango nde mutu eye kokangola biso eye kobikisa biso ezali te. Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables ezali na biloko ezali kopérir te par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière. Ma vaine manière otobandaki kotambola na kolongwa na mafamille ya bandoki kolongwa na molili pete tokoma lelo oyo biso tozali ya bana nzambe ezali na formule mosusu ezalaki te formule nzambe amonaki ezalaki ya makila na Yesu Kristo yango nde tokoyeba ko utiliser makila oyo ntango nyonso tozali na bitumba mais c'est par le sang précieux de Christ comme d'un agneau sans défaut et sans tache yango nde ezali na nzela ya makila yango omoni ndoto mabe obeleli makila ndako na yo ntango nyonso ifo toinvoke kaka makila na Yesu na ndako osopi makila na ezali c'est par l'esprit na maloba ndenge tozali koloba wana yango nde ezali kosalema na molimo yango bato mingi bayebi yango te bien-aimé dans le Seigneur esengeli ete biso to utiliser puissance oyo ezali kati na makila ya la puissance ndenge nauti koloba awa ke makila nde moto ezali kopesa ke mutu azala na vie yango nde sur le plan spirituel makila na Yesu mutu ezali kosala ete lelo tozala na vie par l'esprit par le sang de Jésus yango nde tobotaka ADN ya Yesu yango nde tozali na ADN na ye yango nde bien-aimé dans le Seigneur
Bien-aimé dans le Seigneur, Yamode Totali Kobakisa, Galates chapitre 6, verset 17, Bible et le Bible, que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps le marque de Christ. Donc je porte l'ADN de Christ. Makila na Yesu Christo ezali kati na biso spirituellement. Yango de to bengami ba chrétien. Yango de to epesi biso puissance, epesi biso ke tozala na vie kati na Yesu. Makila na Yesu yango de mutu eyako racheter biso et racheter yo. Yango de ezali moko ya doctrine fondamentale ya vie chrétienne. Yango de bien-aimé dans le Seigneur esengeli mutu nyonso ayeba ete tosombama par l'esprit tosombama namakila na Yesu oyo sopanaki yango nde eyekolongola biso na boumbu ya munguna ete tokoki kozala lisusu ba esclave na ye te yango nde puissance ezali kati na makila wana yango soki omoni na maladi belela makila na bandoto mabe belela makila olingi olala belela makila olingi otambola le sang de Jésus bisika nyonso makila na Yesu olingi olia biloko makila na Yesu na sopi makila na Yesu na maloba nde tozali koloba wana ezali kosalema na bilamba ozali kozomba kolata ete makila na Yesu yango de bana na ngai makila na Yesu yango de eza na puissance yango de ezali na nguya yango de bien-aimé dans le Seigneur yango de tokoyeba kosalela na pokwa lelo. Alléluia. To bandi to koti na prière na biso bien-aimé dans le Seigneur yango de banzembo oyakala ezalaka banzembo moko inspiré yango de oyoki ndeke ko bandaki koyema elonga ejali na makila ma Yesu. Alléluia. Elonga ejali na makila na Yesu ezali ya solo. Elonga ejali na makila na Yesu mwana Nzambe. Elonga ejali solo na makila na alongi bademo. Elonga ejali na makila na Yesu mwana Nzambe. Elonga ejali na makila na ejali ya solo. Elonga ejali na makila na Yesu mwana Nzambe. Elonga ejali solo na makila ma ejali ya solo. Elonga ejali solo na makila na Yesu mwana Nzambe. Elonga ejali solo na makila ma ya solo elonga ezali kati na makila na Yesu to bandi ko kumisa Nzambe na moya bateli biso na journée mobimba na moya alakisi biso ete ya solo tozali balongi elonga na biso ezali nde na makila na Yesu to kumisi ete abateli biso journée mobimba. Alléluia. To pamboli azali Nzambe mune. Alléluia. Na culte ya pokwa lelo. Alléluia. Yango devine prière agressive ya pokwa lelo avant to kende kola lelo toko sopela bango makila na Yesu banzela nyonso ayebi likambo na nga toko melisa bango makila na Yesu lelo. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Tozo kumisa Nzambe okumisa Nzambe na pokwa lelo tozo kumisa. Alléluia. Azali Nzambe mune watindela kibiso Yesu masi apete ayako sopa makila na ye ete biso tobika. Nous avons été rachetés. Alléluia. Par le sang de Jésus. Ezali na olote na palata te tozombama mais tozombama na makila na mwana na mpate na Nzambe amikitisaki andimaki mpona koya ko rachete yo na ngai po ete lelo tokoma libre lelo tokoma bana Nzambe lelo yango tozokumisa ye na pokwa lelo na bolingo na Nzambe. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que tu crois? Alléluia. Ce qu'on dit makila oyo et bikisi yo kaka na minute oyo biso tozali bate to lukaka milimu soki yo nano ndimeli te.
Alléluia. Na pourquoi les kaka na prière kaka ndenge tozo kendebo. Oko koma pe oya nzambe tozo komisaye. Azana bolingo. Alléluia. Son amour est insondable. Son amour est merveilleux. Son amour est grand. Alléluia. Il nous a aimé tant. Alléluia. Alléluia. Alingi biso mingi. Yangonde ailinga kiteke biso tokufa na masumu na biso. Alléluia. Makila na Yesu tokoya koyekolango. Ezali kolongola biso na masumu. Ezali ko purifier biso. Ezali ko sanctifier biso. Mais na poko alléluia. Alléluia. Tozo kumisa epete. Asopa makila na ye. Il s'est rabaissé, il a accepté même de venir mourir, il est devenu même semblable aux hommes. Alléluia, pour toi et pour moi. Alléluia, que son nom soit glorifié, que son nom soit béni. D'éternité en éternité, il est Dieu. Papa de commission, na pourquoi alléluia, na commission papa pete jaliza, kombo na yo kumamanat, tozo tombo la kombo na Yesu, na banda kuna biso na pourquoi alléluia, na banda kuna biso, alléluia, alléluia, to tombo li Yesu. Alléluia, tu es élevé Jésus. Alléluia, tu es élevé Seigneur, que ton règne vienne. Alléluia, règne. Nayo eya na kat na ngai na kat na ndaku na ngai na kat na bomo na ngai. Tu beleli règne na nkolo. Règne, que ton règne vienne Seigneur. Que ton règne vienne ce soir. Oh mon Dieu, mon roi. Alléluia. Le Dieu soit contrôlé à Nyoso. Na pourquoi alléluia. Alléluia. Que ta volonté soit faite. Volonté mususute kaka volonté na yo. Yango de tu beleli kaka volonté na yo. Na pourquoi alléluia. Est-ce que tu es là, mon frère, tu es là, ma soeur? Alléluia, pour élever ces dieux. Alléluia, pour honorer ces dieux puissants et merveilleux. Alléluia, pour rendre hommage à notre Dieu. Alléluia, tous allez rendre hommage et pas inaye. Vous t'ayez mon baptême de malambia. Ce qui a baptême au Kokoma et Bembe. Alléluia, Zambe Oyo. Azali ko détruire ba comploniance. Alléluia, bazali ko apété. Ba détruire biso. Zambe Oyo tant biso tous allez ko lala. Alléluia, yende mo bundeli na biso. Alléluia. Na pamboli na pourquoi alléluia. Ene to bandi ko senga mana yedi ko na biso. Tous allez batu to tamboli. Tous aba ange to tina likolote. Et tous allez batu. Miso moni to kanisi. Alléluia. Ene to sengi mana yedi ko na biso. Na pourquoi alléluia. Pourquoi malam. Alléluia, dans la prière agressive de ce soir. Alléluia, culte oyotoye. Ete tobele la makila. Tobele la makila, tokobele la makila, mais mawana yezala na liboso na biso papa. Et alléluia, yango tokoti, ete Seigneur, makila na yo, effacez nyonso. Il y a la puissance dans le sang. Alléluia, Seigneur notre Dieu, tobele la puissance sur les aikana makila. Lave-nous Seigneur, purifie-nous Seigneur. Il est écrit que il a été offert pour nos péchés, mais il est ressuscité pour notre justification par la puissance que dans le sang, Seigneur. Justifie-moi, justifie-nous ce soir. Alléluia. Nous déconnons, papa, libisa, répète la viso, péto la viso, papa. Efface toutes nos transgressions, efface tous nos péchés et jette-le au fond de la mer. Jette-le au fond de la mer. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Makilana Yesu Christo. Alléluia, il y a la victoire dans le sang. Aux alikos belle la puissance. Et puis victoire, aux alikat na makila. Et il va accompagner bomo ya moko na moko. Alléluia, que la puissance qui est dans le sang et accompagner nanda kunanga, na vie nanga, na ministère nanga. Alléluia, na nyoso na salikosa. Belle la puissance ya makila. Il y a la puissance dans le sang. Alléluia, puissance ya makila. Sopa yango, na bisika nyoso yebaki ko échouer. Alléluia, tozo badelana na nzoto bien-aimé dans le Seigneur. Na ba cellule nyoso nzoto na biso. Tozali ko invoquer le sang. Makila, y a la puissance dans le sang. Alléluia, namite na biso. Alléluia, na ba organe nyoso nzoto na biso. Bele la makila. Et surtout deko ozo bela. Na pourquoi lelo bele la puissance. Yango de bandako bonde la boke puissance ya makila. Na bisika nyoso malade wa lesani ekoki ko résister te na puissance ya makila. Puissance ya makila. Na pourquoi lelo bele la puissance ya makila. Alléluia, nanda kuna yo mobimba. Alléluia, na porte ya ndako puissance ya makila. Et couvrir ndako makila. Na c'est à la couverture na biso. Au nom de Jésus, il y a la puissance dans le sang. Alléluia, makila na Yesu. Et couvrir biso tango to lingi papa to lingi to kende kolala.
mais makila na yesu ezala couverture na biso papa couverture oyo ya mokili te bakwete oyo ya mokili oyo te mais makila na yesu ezala couverture ya bandako na ekouvrir bandako ekouvrir bombo na biso ekouvrir bombo ya moko na moko. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Na bisika nyonso toyebaki koéchouer ebelela makila. Alléluia. Na badémarche na yo ebelela makila, na finance na yo ebelela makila, ebelela makila na badomaine nyonso ya vie na yo. Puissance ya makila na poko. Alléluia. Alléluia. Nous avons été rachetés non par des choses périssables, ni par de l'or, ni par de l'argent, mais par le précieux sang de Jésus. Yango belela makila, makila etelema, makila eloba na faveur na yo na poko. Alléluia. Makila eloba, makila justifié, biso na poko. Alléluia. Papa, justifie-nous par le sang, lave-nous, purifie-nous, sanctifie-nous par le sang. Alléluia. Ici nyonso, alléluia, ndako nyonso. Papa, ceux qui va prendre des contacts, ezali na kati na ndako na yo pela ngo makila. Tu n'as pas forteresse, n'a pas toilette, n'a pas chambre nyonso. Elle est la puissance ya makila. Yaya banda ko évoquer makila na yesu tango nyonso. Et longue salikat na makila. Bible le Bible. Namukanda apocalypse ke balonga kipo na tina ya makila. Balonga kipo na makila. Apocalypse chapitre 12 verset 11. Et le dit qu'ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Alléluia. Yango biso pe tozo tatole longue salikat na makila et accompagner biso dans tous les domaines de nos vies. Na nyonso tozali kosala yaya tatole longa makila, elonga makila. Nazamu longi na nzela makila ya Yesu. Toza balongi na nzela makila na Yesu. Alléluia. Famille na ngai toza balongi. Na couple na ngai na ndako na libala na ngai nazamu longi. Elela makila na libala. Elela makila dabla linga kama bala te. Yango ndetina oyo biso tole kosangana. Ete na bandako na biso. Alléluia. Bisika oza atako za yo moko na bana. Elle est la puissance ya makile zinga yo. Alléluia. Déclarer yango butu moi. Alléluia. La prière ça s'apprend, bien-aimé dans le Seigneur. Dieu va utiliser la puissance qui est dans le sang. Bien-aimé dans le Seigneur. Makila oezali moko ya ba arme puissante pour se défendre et pour attaquer l'ennemi. Yango tozali ko attaquer, tozali ko sopa makila na quartier ya bandoki ya famille nanga. Alléluia. Na banzungu na bangwana tosopi makila na banzela nyonso bayela kapete baya ko attaquer biso makila na Yesu na poko. Alléluia. Est-ce que tu es là? Alléluia. Alléluia. Bisika nyonso tango soso bazwa mbongo na yo bakangango quelque part bisika wana. Alléluia. Sopa makila tango soso vina yo bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Bakangango na mulangi bakangango quelque part sopa makila bisika okangama. Alléluia. Bandoki nyonso ba démon nyonso l'esprit nyonso tozo nazo medisa bino makila bino oyo nyonso ayebi likambo na nga na médition makila na Yesu na sopeli yo makila na Yesu. Alléluia. Alléluia. Na porte ya ndako na nga na sopi makila na lento ya ndako na sopi makila au nom de Jésus. Makila na elonga makila ya continuer boye mikolo nyonso biloko bana bazali kolia na classe biloko tozali kosomba na banzela. Alléluia. Na supermarché bilamba tozali kosomba. Alléluia. Avant la tango obeleli makila bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Makila ezali akobeba. Alléluia. Tala biloko nyonso tozolata tozosomba eza na bamarke na bango bien-aimé dans le Seigneur. Badida sebanaike ezebele ezala. Alléluia. Ezala oya koskane na ba supermarché nyonso na ba bilembo ya monde ya ténèbres. Bien-aimé dans le Seigneur. Eza sans effet pas na biso pete belela kama kila tango nyonso. Alléluia. Ezala olamuki na tongo ozali kobondela ete Seigneur journée na ngai na couvrir yango na makila na Yesu. Yango butu na biso tozo couvrir yango na makila na Yesu. Ongi na biso tozo couvrir yango na makila na Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur. Yango n'est-il pas écrit que Seigneur yo nde olobateke mon côté akoya ko troubler pongi na biso. Alléluia. Mon côté pongi na mon côté ezala troubler na butu na lelo makila na Yesu. Ezala couverture na biso na porte ndako nyonso apa le démon nyonso akoya mona makila. Alléluia. Na vie na ngai. Alléluia. Nyonso doki nyonso akoya mona makaka makile telema makile kanga. La Bible nous dit que makila na Yesu ezali koloba koleka makila ya belle. Alléluia. Makila oyo etelema na vie na ngai mobimba na ministère na ngai papa na nyonso nazali kosala pona makila na Yesu.
Alléluia. Alléluia. Boutou, alléluia. Bien-aimé, tu qui boutou, on a beaucoup d'ensemble. Et t'es colo à sécuriser, va demeure, na vision, na makila, na moto, na présence, ya armée céleste. Papa, ba télévision, na boutou, na alléluia. Et ba na vision, pongi ya ba na vision, to trempa, na makila, pongi na vision, to trempa, na makila. Car il y a la puissance dans le sang. Alléluia. Vina yo, trempa, na makila. Alléluia. Finance, na vision, to trempa, na makila. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. To somba mana makila taro na makila nanguya. Alléluia. Makila oye telema. Banzela nyonso to zali ko tambula nyonso to zali ko simba na tango oya maladie oyo. Nyonso ezala purifié, sanctifié par le sang. Nyonso to zali ko somba. Au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Butu oye ezala butu ya kimia papa tanto kolala. Alléluia. To lala te lokola bapagano. Yaka kolobela pe biso. Alléluia. To mona monene na yo. Alléluia. Révélez-vous, Seigneur, des choses cachées. Révélez-vous de grandes choses, des choses qu'on ne connaissait pas. Pour la gloire de ton nom, Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien-aimé, dans le Seigneur, tout comme une souka. Et à prier à Naviso. Et à Poko. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce. Grâce est surabondée katna moko na moko. Grâce au tozwa na nzela makila na Yesu. Et bako accompagner moko na moko. Au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers vous et qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin pour la vie et pour la piété. Alléluia. Tobika loboko na nzambe na nzela makila. Makila e ganga eloba. Tango nyonso na faveur. Yalibota oyo na biso nyonso papa na bana opesi ngai na kamba makila na Yesu etelema na vie na bango elonga ezali kati na makila et accompagner moko na moko oyo azalaki akobela na poko ya lelo. Alléluia. Puissance ya makila ebikisa ebibli elobi ete tobiki na mapipi na yo na bapota na yo yango nde biso tobiki moko te alala na maladi. Alléluia. Nyonso epai na yo bana na biso bazala kubia na makila. Au nom de Jésus. Et l'on est accompagné moko na moko. Na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Bien-aimés, acclamons, acclamons pour le Seigneur. Acclamons ce soir. À Zanzambe. Razaliko Sangsabiso. Pourquoi nyonso. Bien-aimés dans le Seigneur. À Zanzambe. À Zanzambe Mounene. Azaliko Sangsabiso. Pour répéter, pour vivre une vie meilleure. Vie na biso et Seigneur échanger. Yango, bien-aimés dans le Seigneur. Tant que vous allez aussi s'abonner, 1 ou 2 minutes, c'est là, nous, communiquer, nabiso, et ils allaient être, coordonner, nyonso nabiso, et allaient nasser, awa, ce que vous en pour ça, adresse nabiso, numéro de téléphone, nyonso, et allaient nasser, et ils allaient prendre l'issungi, les konanga, c'est bon sunga, musala, oyo, était, et qui délibousso, on a l'issungi, la coordonnée, et ils allaient nasser, wana, la numéro de compte, et ils allaient, au sunga. Bon s'abonner, ceux qui n'ont s'abonné, ceux qui ont allé mbala na ya liboso ya ya tango ye au s'abonner nanu ete obanda kozwa ba obanda kozwa nyonso oyo tozali kotia en ligne na téléphone na yo ou bien na ordinateur na yo na rubrique ya se wana ya ba commentaire sala pe commentaire benga pe ba de comme susu tango zali ko banda émission banda ko like yango e ko zala malamu. Chaque samedi et dimanche, prière ya tongo, bien qu'il ya tongo, ezali kobanda na 5h30, tina 6h, heure ya Bruxelles, yangonde tozanga te, oya kokota pe na mystère ya tongo. Nous colonions sur la mercredi. Chaque mercredi, tozali na prière spéciale que pour na bana, objectif ezali que bana, tomona vie meilleure ya bana na biso. Bakota na drogue te, bakota na mugulu te, na makammabe te, bana biso babonga. Yangonde tata mama yaka mercredi nyonso kobanda monga ya 21h tina 21h30 heure ya Bruxelles ezali pe heure ya Paris mais bandeko kuna na Londres ezali 20h heure ya Londres. Yangonde toya ete toya kobondela mais dernier mercredi ya moi nyonso toko banda ko gêner pona bana oya oko gêner pona bana na yo
mpo na bana na yo obanda kogene mais résultat tokomona yango ntina bagénération ekoya ete toye totie bafondement mpenza malamu ndeko na ngai ntango tokomi wana tokomi na suka tokutani lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir. Amen, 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 amen.